Nameki kosala bolamu, bafuti nga mabe. Nayebi ke nyonso nasala ezali pamba te. Nameki kosala bolamu, bafuti nga mabe. Nayebi ke nyonso nasala ezali pamba te. Basali likita esika nasalaka boulot, mitema etondi likunya, bozali bajaloux. Ata botenga libanda, bosala eloko te. Ah oui, bonjour, bonsoir, ça dépend la heure oyo bokozwa vraiment libaku ya kolanda émission oyo. Caméra eleki partout, bozomona vraiment ndenge bamama bazolela. Oyo azali ndeko ya maître Pai, autrement dit Mangwau. Mosusu grand yaya atikaki biso mokolo ya lobi, akufaki na Paris. Toza awa na bisika matanga ezali. Boza komituna, boza kobenga, matanga ezali na Kasavubu te, ezali na 13 te, eza awa na quartier 9, avenue Kindanda, arrêt Vodaka. Matanga eza awa, ozomona vraiment eza pasi. Parce comédien mpe baza déjà informé, mais tomoni artiste oyo mwana vraiment na babebe santé, eh? Dendo aza awa. Oyo eza vraiment pasi, eza vraiment pasi mpe ezosala pasi. Asala asala lata sala tokezwa na rapport falo sentir. Bonjour maman. Papa. Oza nani? Oza nani awa na famille oyo ya grand yaya? Ngai leki na ye. Maître Pai ekoki nini koexpliquer biso? Parce que bato baza komituna, maître Pai azalaki kala mingi te awa na ki. Maître Pai akufi na nini? Maître Pai oyo toya kala mingi te awa, nauti koya, azongi, azali mpe na posa azongi te. Maître Pai tovai na ye mwasi moke moke, shushu na kobenga kobenga kobenga, yaka poto ana mosala, baoluka yo awa. Sete me maître Pai toza na ye ti lelo. Maître Pai ye na trois valise ma bilamba oyo atiki ya na Kisasa, boye mo bino boyebi ndenge alataka ne malamu. Nga na bia ye kolata makasi boye, epai boga, epai mobali kitoko, epai kolata makasi abinga aza star. Falo mona na makapali mibali basi bazoya mpona maître Pai, chambre ya bien, makambo nyonso to ya bien, tolia bien, tomela bien na besobe bango nyonso tozala na bango. Donc na regretter makasi, nazondima te star nde moto akufi, nandimi te. Akufi na coronavirus? Coronavirus. Ah ok, merci mama nanga. Bonjour maman Charmante. Bonjour maman Charmante, vous comprendre, hein? Bonjour maman nanga. Ozali vraiment mwana oyo maître Pai abimisi na babebe santé, toye basérie wana ndenge makambo ezalaka. Okoki koloba nini mpona liwa ya maître Pai? Ya maître Pai, en tout cas echoquer ngai vraiment. Tosatandaki nango mpe te, tosatandaki nango te. Nde kaka balobaka ke mbotama ya motu nde toyebaka, mais kufa ya motu, en tout cas toyebaka yango te. Mpo soki kufa ya motu ezake toyebaka, mbe mango alima azonga poto te. Po ndeke kaka maître Pai azongi mikili, bamo makambo ekomi ya COVID-19, toyoka kaka e na Chine e bakangi poto, bato babima lisusu te. E na COVID wana kaka lelo toyei koperdre le grand baobab papa. Lelo bagroupe esala bathéâtre mingi, baoforce, mais wana eza ntango wana toforce te. Neti biso baoyo tosala basuccès, toforça te. La biso so na biso nakota groupe ya théâtre, moment oyo mbe nayebani te, mbe nayebani te, mais nayebana grâce kaka ya papa wana. En tout cas, c'est vraiment choquant. Écoutez nga na tournage, na bana tourner. Bana tourner na site ya Khalifa. Bana tourner nataka boye l'un de nos amis alobi botala Micho atindi SMS, atindi message oyo maître pai akufi. Oh, maître pai na ndenge nini? Mama ofidele mo abi na abi bomema malembe, abengi esobe leta, abengi esobe, esobe aoganga na olela. Mama moyeka moto ase maîtrise oyo te, bosala mosala dene travaille dimoni bato bozali bozala claire. Oh, ah, bato oyo bato ya lokuta bakosi na bango, bakosi maître pai akufi. Mais à partir kaka wana na se démoralise déjà, nakoka su te. Mama apele ekoti epai nanga moko, ma grande oyo azaka na kati ya poto, ye moko abengi nga, ma sœur, c'est-à-dire Makusa, grand frère ya Patrick Lokombe. Donc bazali na ensemble na baeleza na bango nyonso. Bobino ndeni bozwi message te ngabi nini? Maître pai papa na akufi ti ngabi te, bakosa nde bana kopublie ka ya mundueri nde bazopublie ya maître pai. Po choc oyo ezwi nga lelo, toza na mai oyo ezaki nga na olela maître pai, eza na mai e na le même mai wana mpe ya mai wana yango na lelo mundueri ezala mundueri akapike crise, tokimi na toza Bachinois, Bachinois baye bakoki te, tokima ne mbango na Ngaliema, eyesama kaka na mai ti le 30 mundueri akufi. Mais oyo ebandeli kaka kota le 3, tozaka toujours na mai. Maître pai baoba icone oyo asala lodendo ayebana, oyo apesa biso gu na ngai wana mingi aloba te. Leseli kaka oyo apesa mpe mabomoi lokola azwi ye. Wi, tozolela, tozolela mpo eza choquant, eza vraiment pasi kotala grande famille Mokoza bauto perdre kaka kala mingi. Tala petit tiara maître pai, petit tiara maître wana kokende ka ya maître pai poto na nsima na ye, petit tiara na akufi. Après 2 mois maître pai so akufi. Chaque nini eya na libota Mokoza, chaque nini eza na bana nouvelle oyenge, bana nouvelle oyenge. Opesi biso mpasi ya ndenge nini papa? Bawili Mambu, Baesobe, Nicole Bakata, Bagabriel, eh? Wana basere esalama ya Zena contre Gabriel. Papa, yo ofuli biso, ofuli biso ya grand yaya, de visage ya papa na ya koko. Ofuli biso na ndata ntsangu, koko moko bima na mwa mokie. Ah papa kali, tu étais le seul ya kobelanga nono nefeye dendon, ozali balenga na bebe santé. Elelo tocomprendre oyo eza ya théâtre, tozotekama oyo esengeli totekama. Papa na biso eza nde yo nano olebele te, otiki biso papa na fleur d'âge. Pai aza nanu, pai aza nanu. Lelo bacamarade na ye tozwi neti bato lokola ba Ngadiadia Ngadios, Ngadiadia Ngadios wana pire. Bambali Osombo. Bambali Osombo, ah, oyo osala papa na liboso pla na nsima pla eso bakonda papa, tozoboya yango so bazoboya yango so baleli obwaka eloko wana mai obwaki yango kaka ma toleki kaka bona te. Belobi na ntongo plein basuccès no ezalaka sans limite. Lelo baebele baoforce mpo kaka babima na baécran, mais biso toforça te. Grâce, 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 grâce ya yo. Ah, notre leader icône, que la terre des ancêtres te soit légère. Adieu papa. Programme nini bosali bino baartiste comédien mpona grand yaya? Bon, mpona programme nanu vraiment tosangani te. Omoni ndenge toyambaki sango lobi, toza un peu paniqué. Elede tobandaki koyeba te tokutana wapi, tokuta mpo misusu bakende Kasavubu. Biso lelo tokende na grande famille Mokoza, tosololi na bapapa na bango. Bon, kuna na Kasavubu eza pa ya grande sœur na ye. Awawa na Njili eza mpa batata na ye. Donc batata na ye balobi ke bango mwana na bango akolelama na mabele na ye, na mabele na biso ya Njili. Yango moni matanga ya Maître Pai ezosalama na Njili, ezosalama na Njili, mais précise mpena koyo topesa bino baprogramme nani mpe totie programme te, mais mpona koleka koteya libota, kosangana mpena na bamawa, toza mpena na Njili na avenue du Nana numéro 22 quartier 9. Référence na biso eza kaka Vodacom, toza wana bama régie. Ok, merci mami. Eza vraiment mpasi. Tokosenga na bino bandeko, bozala motema monene parce que eza liwa, moto ayebaka liwa eza Nzambe. Tokosenga na bino bozala na maîtrise. Toyebi ke eza mpasi botala moto oyo abimisa bino, moto oyo asalaki bino bozala wana basérie wana esobi na basachet, mais tokosenga kaka bozala mitema minene, motema monene. Bandeko, bos'abonner massivement na chaîne na biso. Mama, comprendre. Bonjour mama na nga, ozali vraiment mwana oyo Maître Pai abimisi na babebe santé, toye basérie wana ndenge makambo ezalaka. Okoki koloba nini mpona liwa ya Maître Pai? Ya Maître Pai, en tout cas echoquer ngai vraiment. Tosatandaki nango mpe te, tosatandaki nango te. Nde kaka balobaka ke mbotama ya motu nde toyebaka, mais kufa ya motu, en tout cas toyebaka yango te. Mpo soki kufa ya motu ezake toyebaka, mbe mango alima azonga poto te. Po ndeke kaka Maître Pai azongi mikili, bamo makambo ekomi ya COVID-19, toyoka kaka e na Chine e bakangi poto, bato babima lisusu te. Na Covid wana kaka lelo toyi koperdre le grand baobab papa. Lelo bagroupe esala bathéâtre mingi baoforce, mais wana eza ntango wana toforce te. Neti biso baoyo tosala basuccès, toforça te. Na biso soki na biso nakota groupe ya 30 moment oyo, mbe nayebani te, mbe nayebani te, mais nayebana grâce kaka ya papa wana. En tout cas c'est vraiment choquant. Ekutanga na tournage, na bana otourne, bana otourne na site ya Kalifa, bana kotourne, nataka boye, l'un de nos amis alobi: "Botala, Micho atindi SMS, atindi message oyo, Maître Pai akufi." Oh, Maître Pai na ndenge nini? Mama ofidele mo abi na abi bomema malembe. Abengi Esobe, leta abengi Esobe, Esobe aoganga na olela. Mama moyeka moto ase maîtrise oyo te, bosala mosala dene travaille moni bato bozali bozala claire. Ah, bato oyo bato ya lokuta bakosi na bango, bakosi, Maître Pai akufi. Mais à partir kaka wana nase démoralise déjà, nakoka su te. Mama apele ekoti epai nanga moko, ma grande oyo azaka na kati ya poto, ye moko abengi nga, ma sœur, c'est-à-dire Makusa, grand frère ya Patrick Lokombe. Donc bazali na ensemble na baeleza na bango nyonso. Bo bino ndeni bozwi message te? Biso ngabi nini? Maître Pai papa na akufi ti. Ngabi te, bakosa nde bana kopublier ka ya mundueri message. Nga na olela Maître Pai eza na mai e na le même mai wana mpe ya mai wana yango elele mundueri ezala mundueri akapike crise. Tokimi, toza Bachinois, Bachinois bayi bakoki te, tokima ne mbango na Ngaliema, eyesama kaka na mai ti le 30 mundueri akufi. Mais oyo ebandeli kaka kota le 3, tozaka toujours na mai. Maître Pai baobab, icône oyo asala lodendo ayebana, oyo apesa biso goût na ngai wana mingi aloba te. Lesel ka oyo apesa mpe mabomoi lokola azwi. Oui, tozolela, tozolela mpo eza choquant, eza vraiment pasi kotala grande famille Mokoza. Bauti operdre kaka kala mingi ta petit chara maître pai, petit chara maître wana kokende ka ya maître pai poto na nsima na petit chara na akufi. Après 2 mois maître pai so akufi. Chaque jour eya na libota mokoza, chaque nini eza na bana nouvelle oyenge, bana nouvelle oyenge. Opesi biso mpasi ya ndenge nini papa? Bawili Mambu, ba Esobe, Nicole Bakata, ba Gabriel, eh? Wana basere esalama ya Zena contre Gabriel. Papa, yo ofuli biso, ofuli biso ya grand yaya, de visage ya papa na ya koko. Ofuli biso na ndata ntangu koko moko bima na mwa mokie. Ah papa, kali tu étais le seul ya kobelanga nonon efeye dendon. Tozali balenga na bebe santé. Elelo tocomprendre oyo eza ya théâtre, tozotekama oyo esengeli totekama. Papa na biso eza nde yo nano lebele te, otiki biso papa na fleur d'âge. Pai aza nanu, pai aza nanu. Lelo bacamarade na ye tozwi neti bato lokola ba Ngadia dia Ngadios, Ngadia dia Ngadios wana pire. Bambali Osombo. Bambali Osombo. Ah, oyo osala papa na liboso pla, na nsima pla, eso bakonda papa. Tozoboya yango, so bazoboya yango, so baleli obwaka eloko wana, mais eloko obwaki yango kaka mpa toleki kaka bona te. Belobi na ntongo plein basuccès no ezalaka sans limite. Lelo baebele baoforce mpo kaka babima na baécran, mais biso toforça te. Grâce, grâce, grâce biso eza nde yo nano lebele te, otiki biso papa na fleur d'âge. Pai aza nanu, pai aza nanu. Lelo bacamarade na ye tozwi neti bato lokola ba Ngadia dia Ngadios, Ngadia dia Ngadios wana pire. Bambali Osombo. Bambali Osombo. Ah, oyo osala papa na liboso pla, na nsima pla, eso bakonda papa. Tozoboya yango, so bazoboya yango, so baleli obwaka eloko wana, mais eloko obwaki yango kaka mpa toleki kaka bona te. Belobi na ntongo plein basuccès no ezalaka sans limite. Lelo baebele baoforce mpo kaka babima na baécran, mais biso toforça te. Grâce, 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 grâce ya yo. Ah, notre leader icône, que la terre des ancêtres te soit légère. Adieu papa. Programme nini bosali bino baartiste ya comédien mpona grand yaya? Bon, mpona programme nanu vraiment tosangani te. Omoni ndenge toyambaki sango lobi, toza epe panike elede, tobandaki koyeba te tokutana wapi, tokuta mpo misusu bakende Kasavubu. Biso lelo tokende na grande famille Mokoza, tosololi na bapapa na bango. Bon, kuna na Kasavubu eza pa ya grande sœur na ye, awawa na Njili eza mpa batata na ye. Donc batata na ye balobi ke bango mwana na bango akolelama na mabele na ye, na mabele na biso ya Njama. Yango moni matanga ya maître Pai ezosalama na Njili, ezosalama na Njili. Mais précise mpena koyo topesa bino baprogramme nani mpa totie programme te, mais mpona koleka koteya libota, kosangana mpena na bamawa, toza mpena na Njili, na avenue du Nana numéro 22, quartier 9. Référence na biso eza kaka Vodacom, eza wana bama régie. Ok, merci mami. Eza vraiment mpasi. Tokosenga na bino bandeko bozala motema monene parce que eza liwa, moto ayebaka liwa eza Nzambe. Tokosenga na bino bozala na maîtrise. Toyebi ke eza mpasi botala moto oyo abimisa bino, moto oyo asalaki bino bozala wana, basérie wana esobi na basachet, eh? Mais tokosenga kaka bozala mitema minene, motema monene, motema monene. Bandeko, bosabonner massivement na chaîne na biso. Quand on mange, je vous dis bye bye.